pesant. Na mema ngo na longa na nzela. Nzela na biso sungaka biso mliko mokate na piaka na mema pont. Mais wano yibi. Na yiba te na longola eza marchandise ino rekile. O yibi pas. Ko na mutachango ayebana te. E sunga biso nyo semena komi na mokate na kufesika Kongo eza mune. Na longola ngo na mema na kota na lopango. Na tombala ngo wapi pont e ngape na bima pont eke wapi yoronga e choli. Ngabi po e choli. O e choli wapi ngabi feza e choli. Yo saka na vie. Ba lama na moto aresho ba lia biloko malamu. To lamba na moto ba koni ba kima milinga tange bela musapiloko e kata. Ke ba yo. Mais Nzela ko bonga. Bachela yango ba makadamu te sino te batutu ba koleka na propre. Bomengo ko sala ko welela. Nzela ko bongeza nzela poto. Yoko mona peso bagara technique ya fi conseil gratuit. Ko yoka ka nzela ko bonga soni te sino te ko telengana ko ba ko choloka na bato ba pesa ko feve. Sei. Longwa na mulongwa bato bakanga vina bango foti se bakuta na mvutema fara na miso expliquer bango. Ebele loto lula basana bamboka ba pena ba poto na bangola. Soko tali modèle a kende la zaka na voyage malonga te tike ko kate. Tinzo to na e koma même yemo ka kamwaka. Mama. Anthony, eleki kilo Mbote na balandi nyonso ya Congo Conscient TV. Vous allez bonne émission la bino masolo ya kati avec Fifi El Baraka la cible. Le lot vraiment donner c'est moi ya ko bino Pasteur John quoi. Nous en avons vraiment le plateau na biso ya Congo Conscient TV. Merci vraiment parce que le message est vraiment passé. Vous s'abonner vraiment massivement. Bah nombre vraiment la chaîne biso allez ko baksama c'est ko baksama. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne pasteur. Base kitoko makasi. Vraiment. Tu sais pas quoi mon émission na biso masolo ya kati na Congo Conscient TV. Te kitoko na sepeli eza la pe na ndenge ya ndenge ngape na sepeli na bino chaîne na biso nini Congo Conscient TV. Congo Conscient TV bo s'abonner massivement bino mo boyebi tozana tantine na biso Fifi na cameraman tozana très bien vraiment base na pesi miso tuka ba bote na lela bino tout fort vraiment kitoko makasi Congo Conscient TV à les boss bojo congolais nga na Canada. Te kitoko place za umela ndi kunanga ko sabanisa CV ya koluka ko pesa information na batutu baeba vraiment za kitoko. Pasteur John, tu as au expliquer ton parcours, nous avons une inspiration et nous avons le Pasteur John, monde entier, donc il y a le bien de théâtre. C'est bon, Pasteur John a zaba ndenge sala kaka mama moni koyeba nezana ba faso ebele. Ukoyeba ndenga bien, ukoyeba ndenga mabe. Mais tu es zaka koyeba na. Yango. Zambie asala ka grâce na ndenga lingi, umoni quartier musiboko fanda soko lingo yeba na quartier ato sekelo kama longa te au débris ato coopérer ato zaka penda pia quel moza poso yeba na quartier zela ka ba matanga na ba feti zela ka bilia yango batutu bako ba molei yeyo nete so comprendre na comprendre yeba na pe ba mama to quartier na ba papa quartier ba na mwana na lupango kidogo mwana na ba feti zaka penda mutuliko liko nete so comprendre na comprendre to mona ba jeune musino matanga ba zaka ka matia ba mama ba ketchango ba bangi n'était pas ça comprendre et comme kola na bayaya wana mona mo ba mama ko bine changer moi zele na matanga mais akomo le ndire volume mati nzoba ne ba petit ba kina kidiba ba cheki nini diamba na kati ya tia ba mama mona ba mama na butuko yembe comme de kolelo comme ya ko vuvuka n'était pas ça comprendre tu es la kanango bo isaka nglobi bon parcours nangeza nzamba zolokum sona bika nzamba zolokum ko tanga ngo ezaka moi difficulté po ko bosa na teme okotanga oyo bosani oyo tangi oyo bosani oyo na kongoli kake po atandenge zalaka nzamba benga mutundenga bengi et puis nzela ko kende po na récite fo kanga mutema conseil na zo pesa yo tantinanga zalaka mutema munene na likambo zo sala to moni échec batu ba choli soko sana ngo posa kotika te ko sepelisa ka batu te na ndenge ba choli to ba seki to ba sali bo elembisa yo soki omone za penza makambo fe na mutema zo tindo sala continue licho ya batu ne bandire sa lokwa motivation me bimana ndenga ko seka tango comme un objectif et pesi résultat ba changer maloba kaka ba chola ki ba seka ba ten ye penza tia komi boto ye binzela lekela tika nde yango yango moni nga na pesa principe fina nga iso dépendre na nzambe ozo comprendre na loba wana ton abi vie iso dépendre na nzambe ke nanyo yo akobakisela nganga na place ngamoko na zana confiance na nga pe na zotambusa nga oyende koloyo o comprendre na loba wana donc ngamoko kolonga ebeba ebonge utikala kaka nga siko nani akopia nga faute na makambo eza nga exemple na loba
mama okuta botinga na papa bandeko na nga nyonso bazwa bilongi na nga koma makambo nyonso balobaka malgré tokola place moko na yokaka te ebongo ya bato mosusu ya libanda mpo bacolinga na makambo na osala solo motema na nga napesa bango matoi jamais bato wana nde mingi lelo bakwei na bamanka bakosika mfutima ekanga bango mpo bapesi conscience na kobanga bato ndenge bacoli bango elikambo lokola basekinga esimbi te na tika or ntango kotika nzoka nde songo bandela deux fois trop felingaki esi esimba siko kopo nga nazosala bino bopesi nga conseil mpo esimbi te na tiki nalandi bino nakangi maboko kopo bobengi nga nakosala meza esengo motema na nga ndenge etindi te naza kosambourie pour rien nete soki comprendre tokomaka na niveau ya kosala likambo mosusu tala yana makambo mosusu afe komela yo na nga fo nzambe mpe atala nano eske baposa motema ekomeli eza ya solo avant nzambe intervenir tosalaka likambo na eglise eka mpo pasteur alobi na nga oui pasteur akoloba mpe soki professeur bimi vrai mais ne pas dire que na église bamoni ke nakendeki nzela mai esimbi te bapekisanga nzela mai mpo nabeti masoki nasali 3 fois voyage ya mai me ebimisi mbongo te babani 3 fois komi déjà manka tika kende koteka na wenze bomemi nga na koteka na wenze na kotosa mpo bolobi mais soki eza esengo akoteka na nga te namona bato babanda na ba $1000 tia soki na $20 akweya namona bato kotekela bango lokola don azwa $10 abanda lokola moke akanga motema kofana na moi lelo nzamba pambola koma prêtre sombi bandako pa tongi na musala bandako na $10 passe lokola zaki métier linga motema esimbi tokoma na niveau wana na tous les domaines tokosamburiaka na vite tokokanga bandoki partout te eloko bomaka biso mpe tomibimisa mabe à partir ya conjoncture ya pays ndenge tya baya ya kachi todebriyaka me na makoki ya courage toforsaka esimbaka te na mboka tofandi yango nazoloba makambo mingi tokanga bato wa mfutema blocage yango te tobima na manka na place oyo tozoforce mais résultat eza moke tobima loko to na retard or courage oyo oza nango na motu mosusu aza na poto aza na ngola yo leke na courage mais en fonction ya place akuti eza pepele ezorembourse na kobeta tour moke abimi na solution abimi lokola pila oyo na courage or nga mpe na courage ya makasi tanto koleka ye me na kwane na manka mpo kote na fandi disqualification na disqualification nete soso comprendre yango na bitaka chefa sikoyo nasala nini mpo manke ekolelanga napesa vi nanga faute jamais exactement pasteur John bon nayebi te bato balandaka o mingi mateya na oteyaka sans bible mais oteya vérité mpe réalité bon nayebi te opusaka vraiment bainspiration na yo eutaka wapi eya na motu moko quelque part okendaka mpo na kala so baya mike bobeta mwa histoire bakoko baexplike bino baréalité boke pa baninga obeti lisolo sikoyo yo makambo olobaka na parce que excellence musa mondo musulman mais apréféra mateya na yo bato mosuku bakoma oboya koke église osika bafungolaka bible mais apréféré ne pasteur John mateya nayebi te vraiment de base makambo nayebi te inspiration eutaka te kitoko nde utebi mondo musa son excellence ministre hydrocarbure Oumela likambo mwana barumbu ya solo le plus jeune de tous les ministres congolais problème eza boye omoni vie bato bakomprenaka vie te vie ntango totala boye nde vie yango oyo soki tolongwe toasu na part na vie te tala kutu kolala eza deja ndambo amanka vie koma nayebisi yo soki olali miso ekangami ozoki nonimba na bandoto esengo mpo nimbi journée ezoleka omonaka te eda bino bozolala miso bakende kopa ine na ntongo bokami babimi na mbongo na maboko tolalaki biso na butu na ntongo babimi na mbongo ndenge nini ere tozonimba tolala bango balali bakateli fi corner ere botie mutu bonimba bango na ine miso libanda baseke ndobeta kope tant tokokoma na moi ekoma bazalaki na vi batali baremboursame na opesa basecret omoi ndenge kofi ebimi awo mingi babangi kobima pani so totambo tokuta na maladi mais na minute kaka kofi oyo ebele bazobeta bakope na nsima kotambola sa biso toye bato batemi mpe bafrene biso bazonginda vie eza kine risque rien na rien nakopesa conseil avant omona famille ki bakanga yo bademo partout o misala molili ezotambola na nga lokuta toke malemo comment muta misala molili oyo ezolobake aza na mfutema babloka yo sikoyo yo mpo osambelaka te banda bamfuta oyo baloka yo okufaka te ti lelo comment badifficulté otambolaka bafrenanga mokufaka te ntango soki kokufa te balukako bakokaka te seke force moko ezointervenir ke besimba yo te soki oza bien yo nde mécanisme ya kochange environnement badifficulté oza nango ozokoka te mingi ekomelaka biso na baprojet ya promesse ya makanisi mesa tokota na action ya nzoto soki naza piaka na kokotisa nzoto na nga na badifficulté obetela bato masolo mpo bakomprendre mpasi na nga ntango nakokoma na terrain mpo nabimisongi na moi nakende otambola kote sans fe ezalaka na baninga naluka nakomi kilo landanga bien age na nga nazoluka baya kotikela nga vi lokola plateau maki ondiro nakomandaki na 5 baya kotika ou bien
ba ko tigela nga bomengo ko facture à courant na mais régie des eaux koko ah papa nani numéro sana na bomengo na yo yangoyo do batu balingi bakuta na bomengo ndengo pa ba ke nzamba sali lokuta conseil na pesi yo na vie na malamu na mabe résultat ça ka moko to zui parce que modèle ya ko zuelela puis yeba soko zana calcul ya ko yeba ko tia économie na vie na moko te na pesa conseil banda lelo ba famille toya to senga nzambe te longwa na distraction ya age komi nango bazo chelo motema na famille na yaya na leki na mobali na mwasi na bana yo siko soko zimbongo e monani okotaka na distraction ya ko sepelisaka nzoto na bisengo bandango bandaka le memone lo côté kutu soko talaka be consomme tout soko salaka kalati le nde comme ça tama place moko boy na bano par amour na boy bisengo te mingi to kuta na bana bisika bisengo bakendo bimisa ba miette oye bimi lokola zo pesa la dépense ya reçoit été ke ngana yo to uti kope simbi to bimi na ba $50 50 to 100 na ke kota na bar pona spectacle ba mona ngake na yenzo ndina mi fonyo so yanga na kosala tapage na kobima prote na sombele batu masanga ba betelanga maboko tant na kosonga na ndako vina nga moko kake tellement lokwa mutamatela vela to pedalo kendaka te na ba no free na kotikala ka kofandela gouvernement kotonga ka pays na lera mikakatana soki na beti kope bimisi ma $20 30 et ko batelanga na bonga na vite ndio moni mingi to koseli ba mfuti na peso conseil longwa na mulongwa bato bakanga vina bango faute se bakuta na mfuti ma fara fara na miso expliquer bango ebele loto lula basana bamboka bapena ba poto na bangola soko tali modèle a kendela zaka na voyage malonga te tike kokate tinzo to na e koma même yemo kaka mwaka qui ne risque rien à rien cascade na ebisi yo nazana mutu musilo kwa neti ba Marco Boss tia koma poto na nzela ya avion te akenda na nzela ya tikotaki obi tikotaki na yebisi yo pe batu wana tango ba voyage ba koma na terrain bazaka na mécanisme forcé pour ayaki ke na endo konduka na so e bele pe bakenda poto na ndenge ya voie normale o ba timbela ka vie avant bazaka ba famille pe ya mbongwa tango atali mo famille comme na poto bikeba to na biso na mbongo mekeba ngamo so na bundite po na lipa nanga mo na exact ba kota na challenge mingi pe bakenda poto ya ko fana bala mtsaka na tongo Coucou bibi mami tiens vous allez voyager aujourd'hui yo ipe mama ngana ko voyager te poto za manini ba wana soko tinde na poto so mona kwa keka na kasangulu do boke na poto so mona kwa sana mateteto nanga boka na so mona métier tan ba tu bazo luka corner virgule ba ko ya tana ba zambi c'est que wana la challenger olobi yango bien azane challenger mais calcul ya famille ayele commissaire goigo e fina e bouton n'était ce comprendre baza mukeba na bakola na famille bien atimbela calcul la challenge ko temoko na terrain talaka papa na bina entraîneur obeta malamu obeta mabe muto bimsana équipe bango ba ya bongo biso to yasi ko ke ekeba entraîneur ay bangate bale na ngana terrain ko saki coach sepela nanga nde ba biso to ya n'était ce comprendre donc mon appelle bagarre technique ya fi conseil gratuit koyoka kanzela ko bonga sonité sinon to ko telengana ko ba ko choloka na bato ba pesa ko fait nzela ko bonga zala mbamba sekama kende cholama kende okamwa kaka bato na di zala bagare ba pesa ka faute ne bembe parce ko rata sa koti cercle oya tala ka fanda nye nzela ko bonga bachela ngo ba makadamu te sinon te batutu ba koleka na propre bomengo ko zala ko wele nzela ko bonga zala nzela poto poto soko ke poleka nzelo salité boye de soko kocho kuta kuna bomengo to etonda nzela mabulu na yebisi yo muto azaka na commune kitoko pembe na bat famille fufu ne pas lié ton tipo ko yemoke zaka passe ba visiteur yele ba camarade mais ce que bata mana ko ba mbanga teke ba dumi ngami ko fana futa na dumi ko te benda coin au revoir qui ça et puis na kati ndako nanga fo mona no bilanga liboso aposo yuna kuna sala yaunde nanga. Mais pasteur John, répondez à la question de inspiration na yo. Na so betelo ba schéma. Et où ta ba maelo. Na yebiso ka question na so ba na Kikongo mde boko. Parce que wa bino na monde to yebiso ba ça. Dans le droit patrimoine marque déposé moi à Congo donc ozo réveiller ba conscience à batu donc na yebité. Na yebiso schéma. So to bito tu na quelqu'un to ke musika. Et ça ko anga kolonga na tu na michopa za na positioning. So comme na système na za gilette na funga na mi ba michopo ko kende nyoso yango wa. Na yebisi yo oye yaka yango na sunga poto kende liboso concept ozaka ke oyo kana zo peso conseil na vie ko pesa nzambe faute te to kwa tiki titulaire tisuka
banyongo toza nango ya nzambe tokende église topesa biso santé toumela eya petete omoninga nana bamanka moko so na expliquer koboya mais nzambe atinanga toujours ne positif devant batu nyonso bamonanga manka nange eyebanaka na nga moko na kote na famille na biso mais libanda so bimisi olongi otimbela teke moto aliaki te ata nasali 3 jours omona matama nanga ya kokoka na kinzoto mike nanga nakola netekomela mokana tonde naotamba na vitesse onde nalaki likolo epeda nete so comprendre nga nakolia ndunda sa musu so moninga naotamba nalonga banzete na muna ondeleke ondele misui na ngombo ezaka basingasinga fresh nzonde ndunda pa ya pamba technique de guerre nga nakomela me ya libulu kanzoko na melaki yo pire tala kotoka nzela lokona kote na mulunge yo saka na vie balamba na moto aresho balia biloko malamu tolamba na moto bakoni bakima milinga tango ebela musapiloko ekatana keba yo mais Patrick Monzemu ba moto ebele David Gatobama question mais ou pas David Gatobama ou Nzambi Nzemba abi Marambolo ba vraiment et pourquoi pas ça la centre de formation toli a pété mais yango déjà tozo na lobi yango déjà salama malobo tozo betikali libela na archive malembe etika libela na kato te pasteur c'est bien beau tika libela mais na mboko na biso tout le monde est dans accès internet mingi eta ma diaspora siko olobi bien mais toli pété déjà fait qu'un dépoté bandela normalement et pendant le monde entier batutu bando c'est lango na ba chaîne na suka na siena oyebi so na suka be batu nyonso lelo pe ba CD bima ete kama tititi eza omoni malamu eza lokola biloko balambi ba tiena congélateur ate sali 5 jours tant que congélateur est coufité ezo sala ka tant ba ba chauffer o quand ba lamba ika lundi or biloko comité di dimanche malamu pour la kate awa toza na pays mo na RDC soko moni na grâce ya boy nzamba sey zo maintenir c'est pas de n'importe qui le na Congo yo yebi cause ata boy ya pamba boy commission soko moni tolia pete sa bible ça quoi que ce soit mais c'est imposé peut telemi mawanzana puis batu ba se prendre tolia pete ka batu moni wana nyoso balanda kama nyoso basay la katin na beno makama mike o moni période ya période moko na peso conseil longola souci tika ko pesa yo moko faute toza na conjoncture makambe bele comme libiso et bela bibembe to choli ba jeune na balaba les abango te tantôt conjoncture a payer kangi bango catch jeune a débrir na compagnie mais ba futa ke mabe tant que ndara musa so bo manzoto énergie so aussi le salaire muke tant que no bimsa malade ko bi kumba bali bande bazo tsa singa na kingo ndire tango tipo tant que ku fete bani bali na famille non mboka nini célibataire o ya sala kate ana santé ko le kamuta ke ndara ba kopa so sila nzoto ndira ngakatana a ndenge tout ça sakana que ça kola na to pesa na bambote na babisité to tambola wana mutu mtazana ba manka do tela mutu na biso ke tala ona olo baso compagnie nga ondimelanga tala kena ba famille mona makamususu e na bana mususu mukiozo tala mwana oyokeli mwana mususu mawa maza mwana ote conjoncture maman na pas opimele na côté mobala de brillant na futa ke mabe wana ngomi politique a mboka mais olobi mabete siko politique a mboka olobi bien siko tokimela wapi lora politique eza mabe na mitika yango moni bato belé bolonga na ba je le connais na bien na mikanda botoni sana mapeko e fesa bino musala te moi j'ai beaucoup étudié j'ai fait dit tala yobi bato ba classer bango na ba anglais bien na ba français bien na cercueil ba kenda na ba gros mona cimetière awa to tanga ici ça question que simbité kopti ba yelo yela moninga ato moninga na veste na cravate na zo tamba na diplomatique so na moni kamio kufi ba otindika na ko chama boko so mo eloko ebi na bimba na mi fa na ngai tato asonga na sachet na ndoka ay beta kanzemba siffler ata ya maya ata ya nini plus vite que siffler betan et puis mutasonga na sachet ata saka musale zanga tin ba pesa ke bambota loku on dirait uti voyage poto bazomo na sachet on dirait koli mutu to pesa mbota mutamba tango ko bela na chama san batindira nga lipapu yo bichema okola te pasteur John Abi na Brazzaville kuna na mona batala ko na signer vraiment batala kayo to subina ba cabine même na kin apparemment na ebité siko ozaka on nous a protégé to na ebité ozaka affilié la société de droits d'auteur naza affilié par yo nangana ye naza affilié par na biso boy omoni te ba droit nanga etalaka ndenge na olobela te ambassadeur ya États-Unis ata sali 20 ans na Congo et bilingala jamais ba kotika ko futé na Congo pa umelia ba futé kana ba mais na ba américain boulot nanga o ya tindanga bilinga ko futela nga nyoso mona ka batala ka tiezo panzana eloko malamu soki welela mitika ba kumisa ngo polambi malamu
nete soso comprendre de base na wela ka lokumu te toke place na ngai kurataka te kicho bachelinga un jour nokinde ka tuna suka nokufanda soko matibis atomoni pine to boki na nzela ko wela ko kita troka batu misusu c'est bana bambonga réserve sous so futaki déjà fanda kaka baba fanda nye ti kali ko koma na destination na suko ko kita ko wele la kana vina mutu te zala ondengo ye moni to sa mutu na mutu ayana ndenge nzamba chele me biso tuto sa batu to yana mukili to lata varese moko mena terrain mutu na poste na ye sala rolo sala malamu ezaka kana auto conseil zala munoko malamu pimela mutu nyonso metikele maloba malamu conseil na pesi yo ko sala ka te soko beti makopo bimina mwa laro mona baninga pamba oyebi lobite ko banda na bina mate sa ko gagner te vie eza pete mais eza pe ka komoni ba biso to leki na ba challenge moko na biso ti omoni nga na kolia mobimba na ngaka mutu loboko ba camarade oh tata mwasi loketo mama leki omoni yo yaya nga ba pretanga lokwa joueur ba somba na Milan mais ba tinde na ba Lazio na Roma na donc ba pretanga tu nete so comprendre donc na ba na quartier ba contribuer na manzaka yo moninga so na beti mataba mwana ba pas ande yo yebi ba o rembourser ka pose à rembourser vie ezali kelemba na ina bande ko baza so katanga sa bana ne batanga bana ba femi su batanga ta zo boya bakutana ba réunion ba matanga na ba fete na nga bana nga basaka na bana baninga te po ba bebisela nga bana ba koma ba voyou combien de bana ba kola voyou batanga te na nzela bale na musique ba koma ba tuminene ko ba simba biki na classe na te so comprendre ke bana vie ko zela ka champion ko finga mutu te ato moni parcours atanga te mankatika yi non tu le bani c'est comme tu ne kata c'est na cercueil so zo tala fandanye pour bino ba so moni tu na nzela classe te faux na nzela ko yebana te faux keba oyebi lobite na mona masa moko apesa muninga pisa kendo bonga mepe tala mo pepi nye lokwa masa na longola so ni courage na succès ko bonga muto ko pesa azata masa na tambola pa bande ko muto ko kabelanga azati yo beta ka copie nini poso ina eshio na zanga ka tikena fufute ya bi masa na saka ba bule sanga tina yebi sanga o ko cholanga bite ona saka mo pepi wese ya bi ezakop lokola longola kisio na komikitisa alanda ki masa atika ki ba titre lokumu de nyana baba metangu masa memaki ye ake ko pepa kote bakende ko pepa batali bango mibale na komikitisa na ya ko pepa oyo azala ko pepa babi azala muta kuit mais o wana ki na ye wana masa ni a o pepa metangu asilisi o mwa kaza logique ba pesi bango kopi mususu atosi pasa no patron no ya lobby ake sela su musa ko sukula ba camion na kana lopang patron atali comportement habitant o wana nda yaki na ye tolinga wana maleka kuiti oyo baye na ye azani bisala salama za sembo kaka na malembe patron kangamaka na ye ti patron komani ba faire ba ko voyager ti ba poto wapi vipe fu efungwama pone bisa yo anja ko kita ta peso relation mabena yo okabola ba camarade po ba oya mbongo nde ba pirio ba batanga ba pirio ba oya pamba ba na tina te soko landi conseil na pesi otimbela je kopona mobile pona mutu kate landa mobile lingo na fete pas sama ba chekwe soko bisa ba dossier passe soko ngo souci mabena bino so taille no fera so taille ya tenga chauffeur moto ki tsamundele soko na fatira parquet tel ka e kardasha ye kimbi badi roli ko zo kutando kwa na bar tango ndo zasema izanga mutino mokrasi minzela poa otika na mana quartier siko mobile akima lo commissaire siko bana mona batunyos to mona ngo na vie mutu nga sona zaki mwasi okoboya ngate mbama na ko chayo okotingama okobala nga to ko soko bala nga yo mona tingama na makasi tala ko tsenu kutunga litoite so tsenga litoy okobala nga sakana nga na za mwasi tala poko to soke na mukilia so tende na zengsu shebiso babandira na ya mwasi o monde yo kimanga ko tsenu nga litoite posa na tingamyo ema ekosa Pasteur John en tout cas matin ma est différent tout vraiment donc tu éviter quoi na que Guy Malela les boss para tout à la biso Pasteur John yeyo ve wili pensiane dada muko na Afrique du Sud Pasteur John vraiment yeyo na matin na comme d'habitude quand bolo baki tozana vraiment Pasteur John na bito ko bani na situation tozana ya Covid-19 mingi na minute ko misale kanga me pendant 3 mois vie bato fungula dernièrement mais bato ba bomba raté belé na minute ba olela na vite to sambo bon mutakolela mingi waza mwana muke na age ba 7 ans 8 ans ni ko be ba olela kolela mukola na ba zoba na biso conseil frère so na bina ondimelanga tala ko ba ko salela o yo moko te na place ya yo moko ondimelanga mutu na mutu azana charge tala
à moins que avant corona ya ozalaki na ngote comme ça ozalaka na modèle ozalelaki na stratégie mususu komi pesa ka faute te na place où yo ozalo kwa batu nyonso nzambe te atiki yo tala boko disqualifié par rapport à batu mususu bana bambongo bakoti cercle mais oti oza pia ker moza ayebi nyaza na yo nzambe atika est compétent te ceux qui batiki aussi sa match ceux qui okoki de terrain okoki ko chabite tisuka match mais participer pe ba monique ti to gagner be to poli mais ni kota muto a jouer rôle et lo ke sangi biso kopia ka fotala ngana ba no clair to na condition moko foko yeba ko tiaka vina lo yengete tant que ça to mema makamna sa nini omoni corona e yepo ya e ko leki ko sala siko tant corona yaki na ofanda kana ndako to banga corona to kufana nda jamais ba ko pesa ibele o ko be simite tala muto ebi ko créer espace mukileza mune netinga tala na ibite na baka na ibite ngana mam ona lo baka ya na osolo ni flatterie nzamba yebi na za mama na bina mama na challenger tout fait na bina tout fait ngoko mona ngana fandi be nyeko banda tongo na bimite 16h yebango 18h tito comme 20h et lo mo felinga so na kokia 20h te même 1h ngano ke ni kop na yebi si yo inyana muibite et aussi mbakaka pour comprendre tala ngana sina na mema pont ya quartier nzoke saka aluminium to katcha na pont na kaka moi ils ont la bord mo ya camion ba kanga camion bo ils ont valeur ba 35 ba 40 kg ba cha poto katcha ngape na le karawana moi ma ya muketo katcha même kono ko maka piaka mama na piaka na beta bo simbite calcul compliqué na lamukela ngo 0 arondire mutake tongola OK pesant na mema ngo na longa na nzela nzela na biso sungaka biso mili kwa mokate na piaka na mema pont mais wano yibi na yiba te na longola eza marchandise inore kile o yibi pas ko na mutachango ayebana te e sunga biso nyonso mena komi na mokate na kufesika kongo eza munene na longola ngo na mema na kota na lopango na tombala ngo wapi pont ngape na bima po eke wapi yoronga echoli ngabi po echoli o echoli wapi ngabi feza echoli na fininga ngo basaki na l'excel ngo une semaine ya crochet pour nous ma moto indice n'était sans comprendre tant on a qu'un tapé quand on a calculé ta aluminium 40 kg tant on a un bon pépito na sachet yo ka siffler ba tutu ba komba mandangom pas sabatika yo umela masa na biso mais na idée de pe bango mikolo on anda ku solo ko toka ba tutu ko beta ba tour on dirait anniversaire à moi pour un schéma technicien na appuyer te ne soka que tala ngana tous les catégories challenger yo je comprends les GTA n'était ça comprendre parce que ya obakisa mweza ki 60e anniversaire indépendance mboka na biso na invité il faut rappeler leader d'opinion bat balanda o bat bayoka o makambo ko lo ba misupu ba ko ko sala tout balanda okolo ba ni mboka ezo ki de l'avant tout ça stationné to régresser yo yebit est-ce que likambo tout nga pena yango ki mboka ezo ki na fanto na re ndana opinion na ye wani za oyo so mono nga na mono avec le pekuta mona te maseba ki makambo ezo ki na mwa pante to so mono to mona ya moninga na ki pa makambo ba gouvernement banani te na mona ngolo ba distraction to dépendre na pays mais na zaka kuna te na bomanga nzoto libumu ngela la nzala te batu bazinginga ba mona clair c'est tout ngana tala moninga na Congo na zaka na vivre na manquant na te so comprendre donc on a des moyens merci donc inaza penda donc nana tante mutuloko la ngana ko fa na lande mission te balobaki boy na yoka ngona batata na bisika na tambola mais ngana fa na pena chata 10 minutes ya olanda makamba lobi na jamais mais na biki tona président na biso azazo gérer mboka kitoko nzamba sunga ndenga zo sala makambo ko bongisa ba pays yo simba mais nga pena fa de lo gouvernement balobaki nini tala opinion na kuna te pana nga c'est la distraction de pana nga isa quoi ta vie ça toke na te so comprendre na te so te okudimbeli et comment nga penza gouvernement tala nga te o tala nga cop nga so benga na cop ata makolo ngulu tin sele to ko ken pona biki no futa mbong mais nga kama soto fanda bo ore manyama bagi nini tala na audience kuna bagi na député bo na kuna na tala ka kutute na mona ka na olexa miss no TV no bela miss merci na balandi nyonso ya Congo Conscient TV to ça na bino bo s'abonner sous massivement parce que vous s'abonner vous continuer toujours à partager les liens et émissions na biso otina pe baninga musuba s'abonner na chaîne na biso vraiment na invité pasteur John Obaksani nit olobaki te o ezangi ko baksa on bezaka ke mukileza biso nyonso ko pesa ka vie de fête ite tant que ça mututu azana para ela muki
na yebi soka eloko moko yoka omoni mukini elengisa ote mutu tu aza na droit kozana espace po toza beya droit toya na mokili lokola bajoueur tolata varese moko po toza bato mais na terrain toyela kwa na mokili mutu mutu arespecte poste na soko ya numéro 9 tikala ministre na baprésident soko ya médiateur wana badirecteur ya compagnie mpo bazaka bato na misala basala ebele soko ya lokola biso badéfenseur bato kodégage baporter nete so compagne mutu apousse bikumbakumba porter azaka na re ya bis ntango bandunde ekitaka na re atiaka na mutu mpo akende okomisa mpesi moto ekomaka te ntango bafutaka ye bomonake pamba mazo contribue mpe ka mpo na pays nete so compagne ngai na ya bongo na ya na ngai na compte kokota vili te mpo bambongo na ngai sukaka na bilamba tombola yango nakolaka nango mpe kaka na ya na ngai na mbongo kosomba resho te mpo natungisamaka na couvre na delestage bakati fufe kobela te te ngai na bimara ku yango moni ngai nalinga kofutelaka kote ezambe eza mpo nakata bakoni ofele eza na avantage ya moto nete so compagne navivaka na ngai kiyendi soko ebingawa te navivaka na kwata madame akamwa papa na ngai koto linga kofutela ngai mama na ngaka koto mpo eza ofele to respect lokola na adamu na eva na pona bisika badumi bangamanjo nete so compagne bamaluku kotango ngbata soki maloka kota ya ntwange nete so compagne donc kote mo soko ofende somona ebale nete so compagne kuna eza raccourci soki naza piaka naluki kaka mwa de pambu na koti na ndobo na bimi na tula mbisi mwasi atie na moto susi kaka madame kolanda nini te tozovive na ndenge ya pollution solo eleki mabe so tonadi bakota izini mingi tokobela estoma tokende kota ya zamba po tozala à l'aise or avantage ya kota ya zamba banyoko ofele talaka bana mboka kilo neti saka nsima bamela miniki wapi soki ebi chemin vite na opesa conseil nga na technicien kovivre nga jamais mwana kolelanga moka te pimela mwana nyonso melipa te epuis nga so nazofute na kota capitale nafutela mi pembe na boulangerie mapa futi ezaka mo cher mapa futi te tala batikela nga na saki ya pusu papa akokoka botika ondela sasi commande 9 na 300 bana bakipangana nakendaka te mpo mikro lema mpe tondi lopango ondire baje sangataka eku doki makasi ka na libanga ya sukali kosomaka mpe na bato ya nini te oye mabanga sukali esanganaka na baloso mabanga sukali ana soko tieka na tibe baloso ebimi ebele kolonga mingi te baloso kobe bakotaka na compte ya ti na opesa shema nga nakolisaka bana bongo bana nga mpo balela nzala eza pasi mwasi na ngai yeba mokolo napesaka mwa 4500 akenda wenze mpo na pondu te oya moshero sekomafu makolo makoti sekomafu pondu abila mais pembeni kutu raccourci kutu ake réflexion moke avimi makolo ayelanga masolo nzela namaki batutaki mutu na moto nanga ngo omwendo ya soulagement na opesa bashema tala oyo eza mboka kwata yo mwasi akende ati bilanga sekomafu epuis sa soki na bilanga kofanda te babukela muke so mwasi na bando bukela mpe bukisa ekosaka koko na biso mpo azaka na bilanga comme ça ntango bobuka bino mbala omona kotiela efu ekunde eya shema tanto kolamba yoka bonisi na bato lopango tu basali yoyebi shema te napesa bashema tala nayebi technique ya kovivre nayebisa kutu mwasi na nga soki papa lokola miso tofuti mbongo te tongomi bale 3 ata bakabeli yo soso ata na ye na soso salango échange na moto apondu sino te bakosenga biso mbongo na 5 heures mpo so bolambi soso papa lopanga toka bafuti so olambi pondu kotia mpe mosuni te si otan papa lopanga azoleka na kantine kende osukela benga papa lopango tinda sani ye motango atala ekundi ye moko alambi na pondu kokita tinda su pondu mosoka tika oyo te koki na shaloka wana soko tinda su pokaka papa kanga motema bakofuta o kaka wananga papa moyen te asanti ke kibaka kende otongo naleka libumu saka stratégie na opesa tala bozo kufa presse bobi kofanda na kisasa te kisasa eza bien batutu batekaka koswanisaka bango te soko omoni okoti le quartier sika lamuka 5 heures tous les moto azokomba yebaka ninga tanda mais mesa bandeka mbote ata yebi yo te mama boni yo nani baka na kochao okochao puisque okosekaka garanti koto basengaka cher atofutaki 4 mois mpona nga bafuti nga 12 mois ti yela sakatene ko 2 fois 4 mois moyena kima yo garantie ezebe yebi shema ko vivre te na opesa ba technique ko kumela yo botala nga nana tala moninga bana bayeba papa tala bana nga basaka na tolo polela tane elang po molungi oleka pote kota bango mingi yo mema bana batia mili ko solo ngwa musala ko telenga na diare na bana poa mona tala na opesa mboko fo zanetinga bana nga yako tala bango kilo kwa saka sima nga kekeke
Parce que John Tokom ko chité na émission na habité ba mbote na banani ba yo balandaka o ba fanatique na ba tupunga. Na pesi na mbote na chérie nanga Blandine gros bisous pas ça. Oumela. Na madame. Oui bien on peut bien. Chérie nanga na ça ni. On est affection. So mbali so alors bien. Très bien le bi penda bien. Parce que mobile exemplaire numéro 1 yeyo. N'était ça se comprend. Après excellence Moussa Mondo. On le bi penda très bien Moussa Mondo Oumela Moussa hydrocarbure. Na pesi papa Luaka Mbote, na pesi chérie nanga suna bandeli. Blandine gros bisous. Na pesi Mbote na tonton William Manonwa. Oumela yo moko pe tanti na biso. Fifi El Baraka Bambote belé na cameraman na biso nani. Plus Bilili base. Na pesi Mbote na Kolo chaîne na biso. Bojo Congolais yenga. Na Canada Oumela en tout cas l'initiative a boy et Oumela. Na pesi Mbote lisusu na imoko Ken Mosengo. Oaza petit frère ya Jogo Pere Mosengo. Aux États-Unis, il y a un bandero bazam mikono na Chicago. Na PSP mbote lisusu na yemoko. Kento Nzulukable. Oumela na kata Chicago. Sans oublier mikolo ba Perique. On va nous offrir ba Perique ya kitoko ils sont tombés na maboko depuis Canada. Soko za partout benga ko tintala. Tous les couleurs de kolinga ko pesa. Na biso ba Perique ne pas ya mama Sarah. Sarah Amani. Tantinanga. Sarah Amani pena ba Perique na biso ya qualité numéro 1. Yeso ko betika na Facebook. Au côté na WhatsApp beti. Please. Na ba kuja na nini? Luka na bosanité na pesi mbote na bojo Congolais inga na Canada. Bo s'abonner vraiment massivement na chaîne Abino Congo Conscient TV. Puis la meilleure émission Abino Masolo à Kati quoi. Les meilleurs restent à venir. Na petit sou mbote na Titi Mufuta na Londres, David Gat Obama, Titi Mufuta, Patrick Monjemou na Brazzaville, Bambote Nao, Excellence Mondo Moussa, Imam Mondo Moussa, gros bisous. Mbote na Tour du monde, Yenga Kubi Tour du monde. Kitoko à 30 na lobby, so betika 40 36 06 37 65 na WhatsApp Mobimba. Même sur betika Sarah Amani. Kota na Facebook lukwa Sarah Amani. Okomona ba produit oya salaka mingi na biso Perique penda original. Ya tena ba DHL atinda donc na loba na ndenga para musolo ngi ba stock ya moko tu. Tala. Na ko sauter Oumela. Et puis na pesi mbote na yemoko mimi aiko na Afrique du Sud base. Sans oublier bino nyoso botika lina la bino tout fort. Yoro ba kuté zate. Si on a bien le bezate c'est qui fait bosser belé. Quand on a sera bino rôle d'angeza li papa. Li papa linga makana ba projet na makamutu mais alors qu'en de fait ba linga kaité. Li papa mama